Biso eza kitoko. Viviane Abiel ye wana, je crois bien botali ye na film oyo. Nayebi ke bandeko ebele basepelaka na sœur na biso Viviane ntango azwaka, parce que aza pena actrice oyo azalaka posé na scène. Et je crois bien réponse epesami parce que maman na biso, maman Madame Bellevue, awelaka mbetu na mopaya te. Parce que yo nde ozokisi maladif wana. Zonga kende ko assumer ba responsabilité na yo parce que tu as menti à nous. Mutu aza na pasi, bazwa kofinga na internet. Ya Gola. Bianca aza maladif. Bianca aza elongi mabe. Sikoyo yo ya Gola o se retrouver wapi? Place osaka ba video emonanaka oza peuple nomade. Ya no mokolo na komona Sam pembeni na yo baokanga nga. Mokolo na komona Sam pembeni parce que Sam, hein, omoni Sam, Sam aza na tort ya koleka na ba émission dire de n'importe quoi pour les gens. Mais yo ya Gola oyo oyo atalisake d'abord oza na bolole. Soki bino boza bato ya mayele, mwana wana bozoloba ke bosepelaka nete yo sikoyo ya Gola okomi koya kowanga na ye. Mwana na tanga manka Marie Jeanne, mwana na tanga mankaka amakaka Marina Laba. Bo encourageaka bango. Yo ozalaki moko ya bato ba encouragea mwana wana. Mais lelo ntango bomoni likambo eyindeli bino, nde yango yo oyo koloba ke oyo kolakisa sikoyo na opinion ke okosa. Et puis ba version nyonso tu booloba wana eza ba version moko ya lokuta. Sila, moi, na kotalwa en face boye. Professionnalisme eza te grâce ya ondima basenzi lokola ba Yagola, basenzi lokola ba bana na nyonso toza na bango. Tala na entourage ya Sila, mutu moko te akoki kopesa ye toli concernant nzembo oyo lelo ebeti ye soki droit d'auteur. Ozomona? Uta kuna yaya bombi yo eboso ezalaki bato na baolanda nsima nsima banga mpe baya kokotela yaya banga mpe baya kokotela tendresse na ndako na miso ya bato nyonso malgré lokuta ezolobama makasi. En tout cas moi je trouve que lokuta ezolobama makasi na makambo oyo, mais kozoka ya Bianca oyo, soki ezalaki Bianca azali abaku, elingaki ezala na kombo eke Bellevue moto azokisi ye, Bellevue moto atindi bato bazokisa ye, parce que toyebi ndenge bato na biso bakendelaka makambo yango. Mais heure ya koluka ba problème, heure ya kosala ba kabale, heure ya kofuta te. Ozo bozoyoka. Donc banda jour wana nanu namona ata bonjour Mida te, nga mpe nanu nakomele te bonjour président Yoshua, parce que nanu namona sens nini nakomele. Déjà babeba ye na mams, nga nasololaka na ye jour atindelanga voice avant nasala live. Nga alobi président yo oza mams moto anoma yo, yo il faut vanda wana parce que mams moto anoma yo. Soki mams alobi abengani yo wana nde okokende. Ote Mida nalembi na nga natikalaka abakuki yaya, bazokosela makambo, basombeli nga ba veste na mbongo atombola star, bazokosa makambo nalie mbongo. Ah mama Mida nasalaka mosala, nazo natiki na nga kosala mosala, nayebisaki mpe mams, me nga natikali abakuk simple. Oyo président ayebisaka nga, nabondele nabondele ese est-ce que solo na mams abi mama Mida nasololaki na mams mams. Bon, du reste, ma fille n'a pas changé, c'est pas la première fois qu'on va m'insulter. Ma fille n'a pas déjà et je m'en fous, et je m'en fous, et je m'en fous. Mais bien, c'est bon, il y a il y a moyen de na lobby. Comme la personne avec l'audio ne veut pas que je sorte des audios bongo, pour source c'est que yebana, il y a moyen na bimisi bongo te na lobby nde kombo. Président Yosh, avec beaucoup de respect que j'ai pour vous. Nayoki pasi. Bato bakoki koséparer banzela na bango, banzela bato bakoki kozala séparer, mais ekoki koyeba. Kimia diable alingaka koluka makambo. Eya mo mutu pe azo éviter na ye ba problème mais ozomona mutu azoya kaka na makasi. Les abakuko oyo ya mayele, oyo ya bizengi te, oyo na bengana ya ba bizengi wana te. Donc ba abakuka mayele. Parce que ya les abakuki ya mayele baza lokola ba Chloé Mom, lokola ba Divine Batomene, baza lokola ba SB ya biso, ba Bercher, Berchebel, en tout cas ba abakuka mayele baza. Là je parle na ba abakuka ya mayele, oyo ba bizengi te, oyo so ba mopepe ye kaka ba memani lokola ba mbwa, wa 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 wa. Donc non, là je parle pas de ba abakuka ba bizengi wana, non. Ape ya ba abakuka oyo ya mayele. Lokola ba Miss for RDC. Bébé goût. Voilà, la famille. Yaya, kende pa Theresia yaya. Nafinga ye Theresia, bon eloko osamba eza na. Nafinga ye da Theresia. Ya sika eza te ma chérie. Nafinga ye Theresia fo d'etat musaka kingo poso. So yo ozoya kokomela ngo ofingaki Theresia aza moninga no. Aza moninga na nga. Bongo moto oke ako moninga na nga te parce que nga naleki ye. Moto ake bitumba, yo do mona mida ya Taylor ake bitumba. Ake na bitumba te. Nga to fingi nga yo moto osisa ngo. Yo moto olemba no ofingi ofingi ti olemba jamais nakenda nake obunda bafinga nga nake obundisa bango lokola Therese na osango te. Mais mama mokolo bongo star akala bongo ake bitumba omona moto abonga normal ake ozokisa moto place bazokisi moto ye akei atambola na bakuluna eh, wana nga te mida ya Taylor wana te ya ko, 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 miss eh, divine bato mona ezala na chao ble eh. Obloke ba insense na bizengi zela na nabima kuna na chao ble. Ngai po je n'ai pas le temps ya kofula Sam. Matière oyo nayeli eza ya bienvenue succès. Trahison kaka mpo na 100 $. Trahison. Veut dire que Sila Bisalo akofanda na nani? Nzembo ya bienvenue soi-disant déclaré par lui to par ye te. Kaka mpo na 100 $ ya transfert oyo bazwaki kombo ya bienvenue succès, ba trahir biso na nzembo. Ndenge basalaka na président na biso, ex président na biso ya liboso oyo azalaka pasteur, nde basalaka na nzembo na ye, nde pe basali na nzembo. Lokola nga na molobeli ya Mams, nalingaka Mams oyo ya nga de cœur, de tout mon cœur. On ne cache pas la vérité. Il faut toya na vérité, bato ba comprendre to kolobela nini, makambo yango mpe eza nini. Ya Therese na ngai, yaya na nga, yaya na nga, yaya na nga ya Therese nabengi yo 3 fois. Nazongi na kota yaya, na ye na monde ya maboke, yaya na biso, mama kulutu na biso de Zabakouk. Ya Therese, toi qui as accepté d'être crucifié à la croix pour assumer les mafinga de ta sœur qui est notre mame, ceci la Bissal. La femme qui a mis l'eau dans coco, moi suis à l'école kobongisa théâtre. Moi suis à yana humour ya Congo pour que batuba sepela. Yano, yano mukolonga na komona Sam pembeni na yo. Et Sam, tu connais quand je parle et je réagis. Nga déjà na tikala kolinga te. Sam, soko kozonga na normal, okozonga. Hein? Jour oyo to uti kozala na anniversaire ya Aigle. J'étais en train de te dire que baboyi lokola toza na restaurant awa toza image te. Nazwa mpo na yano, yano. Avec tout le respect que je te dois, notre maman Kulutu. Ya yo moko nanu ya vie. Po onyata na mabele ya police. Eza kaka jour oyo ba escroquaka mbongo ebele. Et pas ndoki ya tata wana ya kozwa mbongo po na bana poto. Nde jour na mona yo na parquet ya Gombe. Na yebi yo na mambo ba soda te, na yebi yo na mambo oswana te, na yebi yo na mitumba te, na yebi yo problématique te. Ba oyo ba boya yo, ba boya yo selon bango. Ba oyo ba lukela yo problème, ba lukela yo problème selon bango. Mais que yo lukela mutu problème ya no, na yoka te. Na yoka te, na mona te. Ba oyo ba lukela ko problème, ba yaka na makambo ya no likangu ya intel, ya no likangu ya intel. Ozaka mwasi kitoko, yango ba yelaka wana ba nzela ya mamakangu. Po soko ozaka mwasi mabe, ba ba yaka po ba finga wana makambo mosusu. Mais ba yaka kaka, ya no alinga ye mobali moko boye, ya no asalaki boye, ya no akendaki kuna po mibali wana balingaka yo. Balingaka bango te, yango batiela ozwa. Ya no mokolo na komona Sam pembeni na yo baokanga nga. Mokolo na komona Sam pembeni parce que Sam hein, omoni Sam, Sam aza na temps ya koleka na ba émission, dire de n'importe quoi pour les gens. Mais lobi na obenga Sam, Sam zonga kende place ya no aza. Parce que yo nde ozokisi eh, maladif wana. Zonga kende ko assumer ba responsabilité na yo parce que tu as menti ya no. Okosi ya no lobi ya no eh, na obenga yo parce que munamoni awa mutu moko afingaka yo bakangi ye lokola sakanaka na yo na personnalité ya bana na yo ya no. Ya no aye yo kimi. Yo kimi. Ladi Lolendo, je te salue depuis là où tu es. Bonsoir à toi aussi. Sam Okimi, otiki yano. Sam, nalingaka yo poza mutu o nzamba keli ndenge akeli mpe nga me makambo no nalinga yango te oza trop pilipili oza trop lekana e oza très impoli nalingi na nga nakende gauche droite te mpo na obango te waelo te. Tu te souviens une fois moko boye oleka na biso togangela togangela euh, euh, Gaëtan tozogangela Gaëtan na babuzoba oyo elekaki tozogangela Gaëtan mais yo oleka na live obanda oloba nayebi mobali ya Gaëtan nayebi boye ya Gaëtan oza trop kilikilisa yano okomisa mwana ono pembeni na ndeni eh? Mwana oyo okomisa ye pembeni no na ndenge nini? Et puis Sam, tu as pris du courage et du poids, du kilo. Ya okende pa ya na nga tendresse, okebe okosi lokuta kuna, yaya bombi yo. E bonso ezalaki bato na baolando sima sima. Banga pe baya okotela yaya. Banga pe baya okotela eh, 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 tendresse na ndako. Oye okosi makambo ya lokuta mpo oleka kaka na chaîne ya yaya, oluka makambo ya lokuta, basala émission lokola bapesa yo privilège. Okoza mabe parce que moi j'étais nga tant que bayebisi nga ke bakangi ya no mpo na Sam na lancer le appel. Na na kanda makasi bolimbisa nga ya bienvenue na Sam. Sikoyo nakoki otia Sam na miniature te na tie ya no. Outi na bipaka na yo kuna napesi bana bumbu nyonso tu mbuta Selembao bumbu je vous salue. Outi na bipaka na yo na Selembao awa tobeta nanu lisolo sens normal mpo bato mosusu baoya olobo yagola ndeni tomonaka sa mpo oyo ngai nalobaka nde oyo bato bazwaka mabe oyo yagola atakaka bato oyo baza ya SB non natakaka baoyo baza fort na baoyo baza lokuta parce que jamais moi je peux appeler moko oyo yanga na cd ye non cd ye na ndeni plus fort oyo aza mama na yo oyo akomisa yo propre oyo azobunda otika kipede oyo azobunda otindela otika kotindela mibali mitakala mais oleki ocd ye kuna likolo ocd boso ezalaki ya oboma soki ezalaki ya baotire ye baboma ye yo Sam yo natomboli telefone. Moi je vous dis tant nayaka nayaka toujours na vérité natomboli te nayoki ka bakangi ya, ya Therese bakangi ya Therese oyo batindeli nga image Bianca azoloba ya Therese bozela bomona elongi maba Therese oh, nayoki lokola nga bino amata live bato babi nanga komata te nabengi ya Therese ya Therese ebandi ndenge nini okende ko se retrouver na bumbu na Selembao ozosamba na Susiat na Bianca leki na ngai Sam abomisi nga nga na Therese na telefone nga na ya Therese na telefone ebandi ndenge nini ose retrouver kuna likolo na Susiat ozosamba na Bianca outaki wapi obanda osala nini ya Therese ya Therese abi na nga merci ma, merci Mariam ya Therese abi na nga leki na nga nazalaki na ndaku Sam abengi ngai yaya na bandaki kosala interview mais place na osala interview bakangi mwana moko boye afingaka yo na kombo ya Bianca parce que Bianca afinga ye Therese ya ndumba obimaka na bana mike nayebi mibali na yo yango wana esalemaki ke Therese abi ah bana na nga lokola balelaka ok j'ai mon garçon oyo lokola bango batielaka bato ba surcharge mwana na nga nde asala nini aokende ya Therese azwi mwana ne ya liboso ya mobali na ye moko ya Theresia na leki na biso ya mwasi pa bakomi bakuta ntango bakomi nzoka te bakangaki Sam na kati ya lupango moko boye ntango ya Therese akomi ezalaki on dirait selon nga na mayele na nga ezalaki on dirait bayebisaki eke Cedele biso Theresia ebongo biso to libere yo. Wana eza selon nga. Tango ya Theresia akomi, Sam akimi, ba bloquer ya Theresia. Oyo moto otindi Sam azokisa biso. Bakangi ya Theresia. En même temps bakanga ya Theresia eh, nani Bianca alobi osala video oloba na nga ke bakoboma nga bakobeta nga. Justice obi bimisa video totala. Babimisi video ya no atikala kotanga kombo ya mwana na tata mokolo. Ya no asalaka video ke yo mwana maladif yo moto obangaka nga te mokolo na okutana na yo nakobeta yo. Nakotya bino ba ble bebe, nakotya bino ba ble en tout cas merci beaucoup pour le demande hein, nakotya bino yango. Nde eye kosala ke bakangi yano. Sam akimi. Nga ntango nayoki eza bongo nabengi Stella Swamana. Napesi ye mbote eleki na nga. Stella oza na bandal, zwa transport mata okoma sur place oyeba lokola eza pembeni. Leki na nga abi ok yaya na ozwa transport sikoyo nakoma place yango. Stella azwi transport akei. Nayebisi ye benga eh, eh, Sam. Abi Sam aoyamba telefone te, natoboli telefone abengi Sam. Te Sam bakomela nga abenga na 0 heure. Namoni appel ya absence. Ngambi Sam pourquoi obenga nga? Naboyi oyamba. Na, na rappele na ntongo nango Sam namoni appel o te yaya Bianca eh, asimbaki libende mpo abamba ngai Bianca nayesi ekanga mbanga soki ezalaki ke bosaffronte bitumba na ngai nayoka yo mais tu te permets de m'expliquer ke yo nde otelemisi mwana wana na nzela yo nde otelemisi mwana wana na nzela ke nalukaka ye ofingaka nga mais olukaka ye ofingaka ye lokola bokutani bobunda assume makambo na yo vous partez à la police bino mibale comment qu'est-ce qui t'a poussé d'appeler ya Theresia ote eh, nabengaki ye mpo bango kuna baobai na nga bengela biso Theresia Sam kanga mbanga na yo komo okoyebisa nga baobai nobenga te ebongo soki ezalaki batire Theresia soki ezalaki te baokende okata nde Theresia yo kimi eh? Sam yo kimi Sam yo kimi ale zwa transport zonga kuna place ya Theresia aza Sam qui me répond yaya moyen nazonga kuna eza te bako surcharge nga nga bi mais ofinga ça c'est moi maintenant qui répond nabi ofingaka mpo na nini biloko oyo yango naye koyebisa bino je suis la seule qui dépend qui, qui défend la cause de mams j'assume nga nabetaka tolo j'assume sur 62 personnes de surcharge je n'ai pas eu peur nabi na okende à quoi sert de parler de sila bokende bolongwa bolongwa bokende bolongwa bosala nini parce que vous avez peur d'assumer ce que vous êtes en train de faire hmm? comment fait-il ofinga yo moko bio nafinga nafinga bato ebele nafinga bato ebele so nayoki ke bakangi ngai eh, bakoya kosurcharge nga ebongo eh, ngai oyo basurcharge na 62 personnes soki otie marina laba 63 soki otie maître avocat bellevue 64 soki otie bellevue ye moko 65 nga na ndima na ndima ale yo oyebisa nga moyen nakende eza te mpo eh, bakokanga nga basurcharge nga nazela ka ya teresa bakobenga bakobenga bakondima zoba imbécile laisse moi t'insulter sam parce que tu m'énerve Sam na mono pembeni ya ya Theresia te mokolo nga na komono moni telefone na ya Theresia ebuka na jour yango ekobuka na jour yango je dis na na live awa epanzana hmm? bamema mura butu butu babete mpati humiliation bamema mura mura bina ko assume ti suka mafinga na nga j'assume je veux partir mura akenda prison pa cpi mura libanda akima nini akima eloko te affronta assuma affronta bitumba mura alala na prison un jour akota samedi dimanche lundi mura abimi tata mwasi jibinga dacosta akangisa ye mpo na bainjure surcharge eya bebo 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 tata mwasi abi na koassume nakolala kuna pas de pardon pas de réconciliation pas de nini oyo mpo na sila na ngai nakoti aseda nani aseda motu te. Aseda mutu te. Nga bakanga nga liboso ya Grace Welo leki na nga je salue depuis Chine. Clark Mbuzi je salue. Bakanga ngai bato baoya baoya okanga nga babungi lupangu. Nga mona bengi bango na telefone. Botala modèle na Mandela. Bato balekani bake mosika nayesi Grace bayokanga ngai bato wana bayokanga ngai Grace abi ya na nga kima ya kota na ndako nayebisi Grace non kima te nasilana na bango mposo nabatami bakontinue koluka ngai nasilana na bato mba moko bato wana bamata natuni bango bomela nini to tembo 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 moko abi mai natindela bango masanga liboso ya Grace Welo Natindela bango masanga, basisi omela masanga babimiseli nga manda na ngai. Babi toyokanga yo. Nayesi bango nayebaki ke boyokanga nga. Mais bozela kaka na changer elamba ebongo bokende na nga. Lokola ngambu wana esengaki humiliation na nga, babi o changer to okende na robe de nuit. Je suis parti. Nga afandaka na Gombe. Mais parquet ya Kalamu moto ya okanga nga. C'est-à-dire je pourrais je pouvais refuser de partir. Mpo nabelela basoda na biso bakanga basoda parke Kalamu. Comment bokoti Gombe boya okanga nga? Mais je dis je n'appelle pas. Liboso lupango na biso basoda bebo. Na bino benga soda te. Na ko assumer, na kei, na ke kofuta mpako ya mams oyo na ponela kolobela. Je pars. Nakei. Nakima te. Comment yo Sam yo ke kosede yano? Osede yano alala na souciat yo batama olali pongi otuna pe batu po Sam on défi contre toi. So na moni yo yo moko je m'en fous. Po eza okesa ba vie na yo pona ya kipede oke kosala. Oke kosala ba vie na yo ya kipede. Mais so na moni yo ka na ya no. So nga na moni yo yo simbi telefone ya ya Theresia. Ozo filmer po yo deja obomaki ya Theresia. Obomaki deja ya Theresia. Po na ngai obomaki deja ya Theresia. Obomaki ya Theresia. Ya Theresia si akufaki. Po so ezalaki esika oke so akoti ka botiremba ero tolele. Ana morgue yo katisi pe butu butu ndo kosaki tata mwasi jibinga ke oza deya na beach ozwa kano na esi tata mwasi akosi aza aza awa ana esika ke te Sam omoni to cede ya Teresa nga na cede yo nga nga na cede yo po yoka pe solo ya susiat nga so namoni kanga mo ya lelo soki nga namoni yo ata toke makambo ya tonton na biso Aigle Jérémie ata toke makambo ya mams ata toke makambo oyo oyaka kokota na nko na nsima nkombo ya Teresa Sam na osede yo nakosede yo oyoka pasi oyo yo olukaki osala mpo na ya Theresia ya Theresia obenga yo oloba na oya na nga te mpo baosurcharge nga zoba bino bato boyo afingisa mams bino yeyo ti bato ya bacorruption oyo bino yeyo ti bino yeyo Samson azwi yo na makambo na yo moko c'est bon mais soki namoni yo kaka pembeni ya mams na osede yo walai na osede yo biso mpe tokutana na bizengi wana ti tokutana na babolola bokutani mpenza boya miso eza restaurant moko ya fandi na mesani kuna yo pofandi mpo toyebi biso nyonso restaurant oyo abanda nga nde na bandi ye nga afrontaka natambola na transport commun nakotaka partout nakenda kuti epa major zolozolo esika ba bayakola so oke bakangelo porte mpo famille libote to nakota na yamba major bisolozolo mpo napesa bango kanda bien nakenda oyamba tata na bango elombe mpo napesa kanda bien nakenda mpena oyamba papa elombe nasukisa bango su nayambi tonton mari de nous Yano na ndenge nini mwana wana sama alata oyo nasali lipeka ata bana oyo yo moko balata ko boye te awa mosala batika ko noke mama biso asala mosala mwana oyo aya kolata yo asere yo alata yo na nzoto akangi yo biso tozangi kimia moya komela mai eza te moya kolia mai eza te moya mama yaya na biso eya Theresia oke kosamba na mwana wana salite mwana wana salite famille libota mobimba ekimi ekimi Bellevue ayaki akotisi kaka mutuka na veni atuna eske makambo Bianca aza yango na telefone eza ya solo mpo basurcharge ya Theresia bakuti mpe ya Theresia atanga nkombo ya Bianca te hey! Champion na bango abalusi mutuka kei. Basundoli Bianca. Kizengi ya prince mpe lokola azalaki wana azofilme Theresia, mwana ye ano azalaki wana abi bino bosakandaka na mama na nga de loin, lokola ozofilme mama na nga na miso na nga moko, zela leo na olakisa yo. Ntango ake funda prince Lwamba, babotoli prince telefone, basenge mwa amanzi kuna ale prince bo bon dodo akimi, asundoli Bianca. Bianca atikali na yaya na ye moko boye, yaya bato ayokaka nde likopasi, aye kokota na makambo ya Bianca. Ebongo mobali no alandaki yo te mpo ani Bianca na robe ka etengama bo depuis depuis alala ye na kasho asokoli te, ata mayo bapesa ye Teresa asokwa na 5 ye mbongo afuta mbongo ya kasho eza te kosoka. Bino mpe bosakana na okangisa bato eyo. Mais Sam, zala mosika ya yano, zala kanga data lelo le 12 zala.